Nzambe apambola bisika nyonso zolanda biso papa mama loboko na Nzambe ezala likolo na bino na kombo na Yesu Masiya. Amen. Nzambe apambola bana nyonso ya Prions Ensemble TV loboko na Nzambe ezala likolo na bino na kombo na Yesu. Amen. Toye lisusu butu lelo kotombola lisusu kombo ya Nzambe wana. La Bible dit qu'il siège dans la louange et l'adoration. Bien-aimé, notre Dieu est venu encore, nous sommes venus encore adorer notre Dieu. Nakati na loye mbobisika nyoso bozolanda biso kimia na nkolo ezala na bandako na bino ezala bisika nyoso boza kolanda biso. Ça dépend heure o bozolanda biso nde na lobi bonjour, bonsoir, butu malam na bandeko nyonso. Bongama bien-aimé, ngonga na biso prière ekoki. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Ta main nous touche, ta main nous touche, ta présence ezali bozwi na tangwa pasi, moto ya kosungaka yo, soki pasi ekomi, na motema na lapi nai, pona yo na kosala nyoso. Ekoki na moto kosala olangwisi motema nanga. Bien-aimé dans le Seigneur, ngongala biso ekoki oyo tobolela lisusu Nzambe, oyo totombolaka lisusu kombo na Nzambe, bisika nyonso bozolanda biso na bandaku loboko na Nzambe ezala lisusu likolo na bino. Bien-aimé, nazwi verset moko na kati na Bible. Tozu Genèse. Je crois que le Seigneur est passé par ici pour vous faire du bien. Alors abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. C'était votre frère Emmanuel. Tozu Genèse. Et son frère et ses serviteurs exaucés. Alors que Dieu vous bénisse abondamment. Je vous donne rendez-vous. À très bientôt. God bless you. Salut les gourmands. Alors d'après Genèse chapitre 50. Genèse chapitre 50, on commence par le 19e verset jusqu'au 20e verset. Genèse chapitre 50, à partir du 19e verset, tina verset 50, tina verset 20. Je lis au nom de Jésus. Soyez sans crainte, car suis-je à la place des dieux. Vous avez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Soyez donc sans crainte. Alléluia. Bible lobi, wana Joseph azoye bisabande konaye. Après avoir retrouvé après avoir retrouvé Joseph, oya atekamaki na bande konaye. Ben ko retrouver Joseph. Joseph a suivi sa bande konaya lobi. Bo banga te. Bo mitungisa mate. Pwete makamunyo se salama ki na vi na ngeza ki po lelo na koma onaza. Ma soeur, mon frère, on a parlé les dimanches sur le raconte. Nous avons plusieurs sortes de racontes. Tout le monde qui va raconter, mais il faut comprendre quel raconte oyo kokuta na mona vie na yo. Bien aimé, na loba ki na raconte zaka kaya batute okokuta na raconte biloko kokuta na raconte makamoko songolo. De même que Joseph aussi avait raconté tant de choses dans sa vie. Mais bitumba oh Joseph akuta na ki na mona vie na ye ezaki po akoma na destinée na ye. Ezaki po Joseph akoma na o nzamba la kakiye. Bien-aimé bitumba nyonso ya Joseph akutanaki nango ezalaki polisa kolina nzambe kokisama. Dans ta vie peut-être que tu as des combats. Dans ta vie peut-être que tu as des problèmes. Ozokutana ba situation moko négative dans ta vie. Ne te décourage pas. Et ça va raconter on nzamba zo memayo na kati ya parcours na yo pour okoma na kati ya destinée na yo. Na ngine bisa mona nzambe moko azola nanga na butwa lelo. Vie chrétienne sans témoignage, ce n'est pas une vie.
Bien-aimé, mutu nyonso alonga, soko kuteni na grand moko tuna ye. Soko kuteni na icône moko tuna ye. Parcours na yesa qui n'est pas comme à place hasard. Il te dira qu'il a rencontré tant de choses. Bien-aimé, dans la vie chrétienne, nous avons tant de choses. Bien-aimé, dans la vie que nous prions, nous avons tant de choses. Mais yebeloko moko, ya motu ya na onyo soko kuta na ngona vie na yo ya négativité, ya ba malheur, ya kolela onyo soko kuta na ngona vie na yo. Na nebisa mwana nzambe moko, ya motu yeza ke nzamba za na ngambu na yo. Bible nous dit, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ce qui est important, ce n'est pas ce que tu fais, ce n'est pas ce que tu as choisi, ce n'est pas ce que toi tu préfères, mais il y a plus que Ozalana Nzambe. Ce qui Joseph alonga qui se passe à Nzambe. Ce qui ban Israël balonga qui n'a bitumbanyo so bakutana qui nango se parce que bazala ki Nzambe. Bien aimé, si tu as un Dieu, harakotamana sheke, récite ça, partage na yo. Oui, moi Nzambe nyoso akutana toujours na bitumba. Moi Nzambe tango nyonso ba plan nyonso banguna bakobongisa contre yo, yeba ke kozala ni les sans effet. Ma soeur, mon frère, n'habite quel genre ya couleur ya bitumbo yo zanango. Mais ngana eko benga o molongi na butu alelo. Pourquoi? Parce que bitumba nyoso diable a bongisi au monde a ténèbres bongisi contre yo. Yondo za molongi. Est-ce que molongi moko ki ganga amen na butu alelo? Ma soeur atalibala ne tengami ne yebaka keza nango parcours pour na kokomiso na kati ya destinée na yo. Ba situation nyonso tengami sa vie na yo. Ba situation nyonso eza négative elongola sens ya vie na yo. Eza nango kaka parcours komema na kati ya destinée na yo. Loba amen a bien. Mwana nzambe moko alobelanga amen moko telema. Nzamba pambola yo pour na amen na yo tatoli. Bien aimé dans le Seigneur na lingi tobondela na yo. Bible lobi Joseph aibisi bandeko na ye. Abibo bangelo kote. Ponga naza nesika ya Nzambe te. Boluka ki kosala nga mabe. Me mabe wane bongwani na malamu. Bien aimé, mabe nyonso monde à ténèbres. Mabe nyonso banguna na yo. Baluka ki basala yo. Bien aimé, zala mutu msusa pusana pembe na vie na yo. Mais zaki pon ambition moko quelconque. Et ça, mutu msusa pusana pembe oso vie na yo. Nzoka ayaki ne pona ko déstabiliser vie na yo. Mutu nyonso te oazala ka pembe ni na yo. Ne ayaka na mission ya kolongisa yo. Mutu nyonso te nde oazala ka pembe ni na yo. Ne ayaka na mission ya réussite na yo. Nangine bisa mwana nzambe moko na butu alelo. Réussite na yo est entre le mains du Seigneur. Bitumba nyonso zokuta nango na vie na yo. Yebake batu nyonso baza pembeni na yo. Ho rakotamana sheke. Baye kaka te pona kotombola yo. Baye kaka te pona réussite na yo. Même sous baye pembeni na yo pona échec ya vie na yo. C'est pourquoi mwana nzambe faut zalaka très prudent. Mais pourquoi mwana nzambe faut zalaka très attention. Ho rakotamana sheke. Joseph Azakina bandeko na ye, mais il a été trahi par ses propres frères. Il a été trahi par son propre sang. Joseph a tekamaki na bandeko na ye. Joseph a komaki na Égypte lokola esclave. Na lingine bisa mwana nzambe moko. Ba komisa yo esclave na domaine moko songolo. Ba komisa yo esclave na monde moko songolo. Na mboka moko songolo ba komisa yo esclave. Mais la Bible me dit, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Bien aimé, je crois une chose. Mokile koki ko boaka yo, baninga ba koki ko boaka yo, famille koki ko boaka yo, na musala ba koki ko révoquer yo. Mais aussi longtemps que Nzambe na yo azan Nzambe, tu resteras toujours la tête et non jamais la queue. Bien aimé dans le Seigneur, la lingito bonde la na yo Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, la lingito bonde la na yo Nzambe na butu alelo. Nzamba Israël a yeli susu kokuta na biso na butu alelo. Bonga ma bien aimé to bonde la Nzambe. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Yawe Mungu kama wewe. Wewe Mungu wangu. Kuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Paka wewe Bwana
wa salama. Kama wewe, iye hakuna Mungu kama wewe. Baba, Mungu kama wewe, oh wewe Mungu wangu. Yoza Nzambe na bolingo, yoza Nzambe na bolingo Yahweh, yoza Nzambe na bolingo, yoza Nzambe na bolingo, yemba yoze Nzambe na bikama Yahweh, Nzambe na bikama ye, yoza Nzambe na bikama Yahweh, yoza Nzambe na bikama. Oh papa na salela ka fiere ngayoyo, na salela ka fiere ngambo yo, ngana salela ka fiere, ngana salela ka fiere. Bien-aimé na lingi to bondela na yo. Kene ko ebisa Nzambe merci pour na butwa lelo. Kene ko ebisa Nzambe merci pour permettre lisusu o sangana na biso na kata programme na biso prière ya prions ensemble. Kene ko ebisa Nzambe na zamalamu. La Bible dit qu'il est doux et agréable aux bien-aimés de demeurer ensemble, car c'est là où l'Éternel répond sa bénédiction. Mais bien qu'il y a union où il y a prière, Nzamba ye lisu ko visiter ma beauté belé. Mais bien qu'il y a union où il y a prière, Nzamba ye lisu ko kata ba chaîne belé. Yana lingo to ba na ko pambola Nzambe wana. Na lingi to ba na ko tombola ina ba kombo nyonso lokumu pa bongi na yango. Kene ko pambola Nzambe, kene ko kumisa ye, kene ko tombola ye na butwa lelo, na kombo Yesu Masiya to bondela lelo ya. Rotaba ya shekete menego, baba wangu, jina lako isifiwe Bwana. Mosantu na lola, kombo na yo kumisa malikolo na nyonso, neko pambola bonzambe na yo, bonzambe mosusu lokola yo azalite, neko tombola yo likolo na nyonso, neko tombola yo likolo na nyonso, neko tombola bonzambe na yo likolo na nyonso, nzambe na banzambe nde yo, mosungi na kokamwa nde yo, likonzi ya basantu nde yo, pambola mana yo mokonzi na nyonso, netola mana yo mokonzi na nyonso, zwana yo lokumu likolo na nyonso, neko pambola yo mosantu na Israël, neko pambola yo likonzi ya basantu, neko tombola bonzambe na olikolo na nyonso. Bible bisinga dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Kombo mosusu tepesa melibiso, sokbele se kombo na Yesu Masiya. Bible lobi na kombo na Yesu milimo nyonso ko fukama. Bible lobi na kombo na Yesu mabolongo nyonso ko fukama. Minyoko nyonso ko tatola bonzambe na ye. Yango te ko tatola bonzambe na ina butwa lelo. Nzambe mosusu lokola ya zalite. Nzambe mosusu lokola ya zalite. Nzambe mosusu akopambola lokola ya zalite. Mosantu na Israël tombama. Mosantu na Israël tombama. Mosantu na Israël tombama. To pamboli yo nzambalola. To pamboli yo nzambalola. To tomboli kombo na likona nyonso. Likonzi ya basantu tombama na yo. Likonzi ya basantu tombama na yo nzambe na banzambe. Nzambe oya lekana élection te pole lo to benga yo nzambe. Nzambe oya lekana élection te pole lo to vote yo nzambe. Mais Bible bisinga avant mokili ezala yo zalaki nzambe. Bible bisinga avant mokili ezala yo bengamaki nzambe. Yango na ko tombola bonzambe na yo na butu alelo. Yango na ko pambo bonzambe na yo na butwa lelo, kumama na yo pambola mokonzi na kokamwa, netola mosungi na kokamwa, neko pambola yo nzambe, neko pambola yo nzambe, neko pambola yo nzambe, po bongi na yango na butwa lelo nzambe. Ebele to batama kina bango basili kokufa, ebele to lamuka kina bango na tongo bakomi butwa lelo te, ebele bakutani na accident nzambe na ngai, ebele bakutani na ba problème nzambe na ngai, yango na ina mabota na yo nzambe. Biso merci nzambe na butwa lelo, merci au bateli biso, ba famille bonyo bakute na ba accident, ba famille bonyo bakufeli la journée à lelo, mais nzambe yo bombi biso, o bombi biso to zotali kama moko te na journée à lelo, to yo ki pe sango moko te ya mabe na journée à lelo, yango toza reconnaissant ko biso merci, yango toza reconnaissant ko biso merci, yango toza reconnaissant ko tombola kombo no likolo na ba nzambe nyonso, yango toza reconnaissant ko tombola
tombola kombo na yo likolo ba nzambe nyonso. Mosantu alola kumama, mosantu alola netolama, mosantu alola sanzolama, mosantu alola zwa na yo lokumu, mosantu alola zwa na yo nkembo, mosantu alola zwa na yo masanzoli po bongi na yango. Na tomboli likolo na nyonso, na pamboli likolo na nyonso, kolo na kembo sanzolama, kolo na kembo netolama, kolo na kembo zwa na yo lokumu po bongi na yango. Mosantu na lola to pamboli likolo na nyonso, mosantu na lola to tomboli komono likolo na nyonso. Bible bisi biso ete mabolongo nyonso ekoguma mela yo, pe minoko nyonso ekotatole te yo za nzambe. Natalaka mapate simba maneloko te kase kweyaka te talisi bonzambe na yo. Natalaka bambisi na maeza kochole za kotatole te yo za nzambe. Natalaka lolenge nini banyama la nzamba baza koganga baza kotatola bonzambe na yo. Tina nini te ngai pe na lobete yo za nzambe ya bomoi na ngai. Tina nini na ngai pe na lobate koza mobateli na ngai. Bible lobi oya batelaka Israel alalaka te animbaka te. Nzambe yo kumama na yo. Yo obatelaki bana Israel. Makomi bisingo zaki liboso lokola motambwisi pe sima lokola mobateli. Nebite na tombolo lolenge nini na butu alelo mosanto alola. Na ibite na pambola ololenge nini likolo na nyonso. Kumama na yo mosanto alola. Netola mana yo nkolo na bankolo. Pambola mana yo mikonzi ya basantu. Sanzola mana yo pobongi na yango. Hallelujah. Yetamana shikete mere santago. Neko pambola yo mo santo alola. Neko netola yo mo santo alola. Neko pambola yo mo santo alola. Neko netola yo mo santo alola. Hallelujah. Hallelujah. Mo santo alola kumama na yo. Mo santo alola kumama na yo. Na pambolaka yo po salanga moto. Okaki pe ko salanga ta muserekete. Okaki pe ko salanga ta nyao na leki baba minga mabanga na kufi. Mais osalinga moto na kokani na image na yo. Quelle grâce que j'ai reçue de ta part. Osuki te na ko salanga moto. Yawe eko pesanga lisusu molimo. Otondi singa lisusu na molimo na yo. Zambe na ebite na kumisa ololenge nini. Mokonzi na kokamwa. Mokeli na nyonso sanzolama. Likonzi ya basantu. Kolo na bakolo pambolama. Na tombo likombo na yo likolo na nyonso. Na pamboli yo likolo na nyonso. Ye santa marako. Hallelujah. Yenda manashike. Hallelujah. Yota kabaya sheke meneye. Hallelujah. Yenda baya sheke tumaya gantalo. Hallelujah. Na pamboli bonzambe na yo. Mokeli na kokamwa pambolama. Likolo na nyonso netolama. Mosusu lokola yo azalite. Pe mosusu lokola yo akozala te. Eko pambola yo. Oh Shiloh. Hallelujah. Reta mana shikato baya sete. Merci Jésus. D'accord, shalom avec des dieux, c'est votre frère. Merci Jésus. Je suis avec l'homme des dieux exaucé. Merci Jésus. Amen, on va faire quelque chose, c'est pas difficile. Yukangola ngana moya moyo Satana Sayeto ninga na motema popo ninga kata bato ebele. Ho yoke sango to ninga na motema popo ninga na kata bato ebele na buto lelo poninga na bondela yo. Na buto lelo poninga na tombola yo. Oh yikato marashi. Yenda mara shike. Rota maya shika to marage. Yenda
Rakotamalashi. Komama na yo mokonzi na nguya. Nafuta yo combien pour lelo na benga mamoto. Nasala nini pour lelo on vous sélectionne nga parmi les vivants. Tout ce que j'ai, c'est par ta grâce. Tout ce que je suis en train de vivre, c'est par ta grâce. Je suis reconnaissant, mon Dieu. Je suis reconnaissant en toi. C'est pourquoi je dis rien ne me séparera de toi, Jésus. Yo komona mitema bato mona esenga motema na nga baswa tika loyembo na nga esima motema na yo nzambe na nga yeye anga ya tongo. Bien-aimé, est-ce qu'on peut ebisa nzambe wana liloba na butu ya lelo? Est-ce qu'on peut sait combien il est bon ce soir? Oh Jésus, ouais, Yahweh, Uzamala, oh motema nange sanzola yo. Nzambe na biki batandela kama kondi tapi ya rouge ya lokumu. Na buto lelo na tandeli yo masanjoli ya motema nanga Nzambe otambola likolo na yango. Sabaya shike Otamana shike tebele santula malako. Malgré le parcours de ton peuple, malgré les difficultés de tes enfants, tu t'es permis, Seigneur, de nous faire traverser la mer rouge. Tu t'es permis de nous faire traverser le désert. C'est pour arriver à la destination. Tout le parcours de Joseph, la souffrance de Joseph, malgré que Joseph était haï par ses frères, malgré que Joseph était devenu esclave en Égypte, malgré qu'il s'est retrouvé dans la prison, c'était pour l'amener à être gouverneur en Égypte. Oh, Rakota Malase. Seigneur, tout le parcours, les difficultés de mon parcours, l'échec de mon parcours ne me dit absolument rien. Mais ce que je vois, Seigneur, c'est ma destinée. Je vois toujours ma destinée. Là où je vais arriver, Seigneur. Merci parce que j'arriverai à la gloire. Merci parce que j'arriverai toujours à l'excellence. Yetamanashi. Yokate malashi. Tala nazange loba kopesa yo kofumama Yesu yo bolingo na yo kolekomisa ngai ah Yesu yo ninga maloba emosio ya motema ah elombe nanga ninyanga malonga na pesa na yo batalaki na pamba Zoka Yahweh azalaki bamonaki baso yo sambale Zoka elombe ya pelisi mwinde Rotama ya shekete melege Zamba zotambola na yo Tangu makambo zo simba te ya motu ya nzamba zala na yo Tangu ba problème zo simba te ya motu ya nzamba tambola na yo Koya ndamana sheke. Rotamaya sheke tabawase. Merci Jésus. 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 Koya mana sheke. Mon étoile brillante du matin, yes. Yaya.
Parce que Jésus a tout bouleversé. Bouleversé Jésus. Bouleversé. Bouleversé l'agneau. Bouleversé. Bien-aimé nalingi obondela. Nazala posa na poussa yo te obondela. Nazala posa na yebisa yo te obondela. Mais na buto lelo nalingi ka kobondela. Nalingi molimo santo ekamba yo. Nalingi molimo santo simba yo. Oba na kobondela. Yotamanashi. Nalingi koba na kobondela. Nazala posa tena bana kotindika yo prier. Mais nazaka na poso bana ko prier. Leta mana sheke. Se molimo kambio bana ko bondela na langue bana ko bondela. Ndenge nyoso molimo ko kamba bana ko bondela. Bien maintenant na posa na tinda yo te. Que le Saint-Esprit te touche. Que tu sois touché par le Saint-Esprit de Dieu. Que le Saint-Esprit te touche. Que le Saint-Esprit touche ta maison. Que le Saint-Esprit touche ton foyer. Yesu. Sois touché partout où tu me suis. Sois touché partout où tu me suis. Que le Saint-Esprit te touche. Sois touché par le Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit te touche. Que le Saint-Esprit te touche. Koyanda ba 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 ba. Yenda mana sheke. Yonda baikanta mana sheke. Merci Jésus. Merci Jésus. Bien-aimé, Mikolo, tozo prier. Tozo ba prier à Moroto Bandaki, c'est depuis avant-hier. Nakata ba prier wana. Nzamba talisi biso sin moko, tant to bande ko bondela na bandeko. Nzamba talisa ki makila partout dans le monde entier. Makila partout dans le monde entier. Mais après un moment, Nzamba talisi biso maïba sopi partout dans le monde entier. Et après que sopa maïwana, Nzamba talisi bazo balaye ba makila nyonso ekangamaki we sopanaki. Quand nous avons demandé à Dieu, Dieu nous a dit qu'il est temps pour la restauration. Nzamba lingi a restauré peuple naïe. Nzamba lobi sacrifice nyonso ya makila ekwei. Tokoti na période ya restauration. À partir ya mois de juin, Nzamba zo mema biso na une nouvelle restauration. À partir du mois de juin, Nzamba okota biso na restauration. Restauration kota na vie na yo. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. C'est pourquoi avant de kota na restauration, Nzamba ebisi biso ke mikolo tokomona bakaya mort ekozala ebele. Diable a telemi parce qu'il a yebi ki akomi na suka. Bible ebisi biso na Apocalypse chapitre 12 verset 12. Bible le dit, quand 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison.
Il sortira pour détruire des nations, Gog et Magog, en sachant qu'il a peu de temps. Ange de la mort, ange de mort, qui dans le monde entier pour déstabiliser, pour détruire, à sentir déjà qu'il a commis Nasuka. À sentir déjà qu'il a commis Nasuka. Maintenant, qu'est-ce qu'il est en train de chercher? Abadi Kolukasiko a envahir, à détruire, à bomali sous comme il faut. Avril Oyo, mai, début juin, Tokuta Nabakaya mort et belé. Bien-aimé, prière nanga eza. Onyo sobaza bana ya nzambe. Surtout bana biso prions ensemble. Tole la te. Toko kufe la te, pe toko kufa te.